soki kote wana likolo to changuba to changuba kota se tozo tia masango potalaka o to komi serambula to tia masango na nguba bolon la pona combien d'hectares awa parce que mama bibi azana combien d'hectares na ensemble terrain bon awa to iza ndeti o to kosala iza ndeti 2 hectares Des états pour travailler manioc ni ni ma sangu nanguba. Alors. Géné mboti ko mama ma Chantal kuna kimbambo. Géné raga papre mon mboti kuna kimbambo. Inkento amu yana kasa ngulu mama Nuria. Merci mboti zimbiru munu papa Eric. Kumine ko mitendi tangukela kibeni. Merci mboti zenu zimbiri. Tolona nguba na masango. Poto komi sikolo na mbula soki keto za nelanga letoloni ba bobejini ndenge ezalaki me ane egoya wana ndeto kukontinue kolona ba na bobejini ba pilipili na poivon na ndunda biloko wana otolona kabisa voilà toyeli musala agriculture toye potolona ba masango nguba na kacha mabele epeti toye bona kacha mabele boye Eza toye po to sala wajete toye nde po to travaye comme ba tune to tiki banda kuna biso to tiki basi na bana toye place musika to tiki ba ona mo musika po to ya to lu seketan toye to bosa ba fantite toye nde po to sala po biso pe to zwa to sungana bana na biso libota na biso bon tant toye na mabele po to travaye ezani biso toye na mabele to che kor na biso anje po to travaye Mère peut coloma belé, c'est que y'a pas au chaba moyen angé. Pour ceux qui, par exemple, que mère a tché bilok et belé, toloni masango et belé, to bouk et belé. A tché ngou bébélé, toloni belé, to bouk a pe belé. Bon, bergin, ezapé na ma place, monsieur, c'est ça qui est ma ezate. Eza moi l'colo, le roi toza seramboula, so to tché ba fumeza, mère a tché, na mon angé na ba kis, et que simba pour eza moi l'colo, imilité, et que ça reformate. Biso chigo netu yen de moussala. Nengo ye belingaï. Tout ça la musala na Audrey na makamunyo soto talabande ko to longwe na bango kuna ti siko ba chef ba ye ko kuta biso ko to travailler ba sepeli na biso makasi ba sepeli na biso makasi en tout cas mama merci vraiment mais ko tika biso pe ko tika yote en tout cas to jali longo ngonga soki koki bande ko na biso moko futi biso mbongo ke to yebike to travailler to zongisa ferme Batu nyozo tu na ye aba leli. Ke papa landu banda yo kenda feme kwea. Menga ye na zongi. Ukolike uzongi singa uyebi ke te azamwana zonga. Yo moko uyebi pe. Onga na sala kapana yo. Ne? Nazana maloba ibele te yo. Fantastic Info TV. Magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà. Mbote na balandia Fantastic Info nyonso. Oyo bozoa. Bozu li bakwe ya kolanda biso na mokolo ya lelo. To tonde sami na esengo, nga inde konabino, ambassadeur de la terre, nde kolisien bokite. Nazan esengo kosali la bino, video ya mokolo ya lelo. Oyo, tozo sa la promotion ya makambo etali a agriculture na mboko na biso, Congo, Kinshasa. Wana bozo mwona na image, nde konabiso, oyo pa zali kongole, azo sa la mosala, Jessica Tozomi na kati ya concession ya Mama Bibi na kati ya commune ya Mongafula na quartier monene ya Mitendi wana tokota ki na entrée ya Grand Hotel Jessica Tozomi Jessica concession izali nazo pusa na pande kwa zo sala mosala pona toye ba malamu mosala ni azo sala pe komo na enani mbote ndeko mbote papa voilà yebisa balande ya fantastic info komo na yo nani pe Ozo sala mosala nini awa na kati ya concession ya mama Bibi. Bon merci papa nangai na komo nanga papa lana. Hmm. Ntuka na yebi mosala nyonso tu ya na jardin. Na mama mama Bibi ya sepeli po nangai. Hmm. To meka opesa somo ko moyi mokongo pona obi masoki to ko mingi kwa. Voilà. Ya mama Bibi ya sepeli po nangai po to sala mosala yongo na yina ngai. Za jardin makasi. Voilà, vous avez jardiné ma casse. Alors, vous avez dit nini vous avez dit que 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 mama bibi. Voilà, vous avez dit que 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 vous avez dit
ah tozo mino na kati ya Kinshasa na commune ya Mbonga Fula metolingeka mpe o mekampe ko kocha mwa bandeko lisala soso na litoi par rapport à bilanga ndenge ni le grand Congo central avant to kota vraiment na masolo na kati ya concession ya mama bibia ya mekampe ko expliquer jardinage to ba jardin na kati ya Congo central le grand ndenge nini quels sont les babiloni minini ou ebotaka malamu bon biloko o biso ebota pena na Congo bon na ko lo bake biloko na Congo central ko na Congo central biloko ebele to lo na masango nguba aubergine pilipili ba tomate en tout cas biloko ebele to lo na biso ba jardin na aubergine tout en tout cas tout ça ba mettre na biloko wana voilà vous allez ba mettre alors comment na yo ko koma awa na kati ya Kinshasa na commune ya Mbonga Fula na village Kingatoko omoni mabele ya Kingatoko ndenge nini par rapport ya mabele na yo ya Congo central autre yebi kezali vraiment awa ezali frontière entre ville province ya Kinshasa pe na kana Congo central okumiki un peu ko comparer mabele entre le deux provinces c'est-à-dire province ya Congo central et Sikoto Uti na province ya Kinshasa mingi awa na ngambu ya Mbonga Fula mabele na ngwe ezali ndenge nini mabele ni omoni ezo pesa vraiment résister malamu bon biso ne biso ba kongola en tout cas mabele na biso eza risque eza risque makasi biloko nyo surtout kolona en tout cas ibota ka kitoko ibota ka bien lobaki tiaka maboko kana mabele soko tiena maboko mabele yo moko ko senti kene no biloko ibota ka vraiment en tout cas biso toza na mabele kitoko voilà là bozo bozo mabele kitoko parce que biso mengeka ko tambola quelques kilomètres awa les gens na Kingatoko oto koma ki na village Mangala bande ko mikoko sala pe commenter a mingi olobaki kuna mabele zali moto le fait que batbasali va makala mais pourquoi les autres ozo kumi sakara mabele ozo bak mabele kitoko et là on est au rassiro les kambwana bon nga mbala liboso teke nga na sala ngai bon na jo sala a deuxième fois et pas mama bibi musala o nga na sala le mama bibi en tout cas yango pesi merci kené no papa fozong po musala kitoko o nga na sala le a na mabele o natika kozwa ye mabete na ni ingape atika kozwa nga mabete soki kena sala mabele lelo oyo nga nazana na mabele oyo ya yitu me amoni kene no mwana pena na uchana mutema pona musala izande ye yangwa bingi singa to sala musala ni elongo na bandeko na biso tuza tubudi na bango kasango voilà elongo na bandeko na yo oyo bokutina bango kasangulu papa lando tozo sepela vraiment komona yo ndenge ozali na Congo na maboko ezali ba image oyo tozo sala promotion ya mboka na biso Oyo ekobonga na nzela ya mosala. Voilà donc to pesio vraiment matondo mingi na ndenge ozo sala mosala ya kitoko zala fier na mosala non parce que biloko bokolona awa ekozala kaka yo na libota na otete na mama bibi bolia ngote ekozala na bandeko na biso msusu to koyeba ka bakombolte bakosomba ngona marché bakolia parce que soki zali kana mbongo biloko kolia ezalite bato bakomona pasi bakokufa nzala mbaza na mbongo vraiment félicitations pe yeba ke zo sala musala ya kitoko et pe sa yo vraiment sourire alors to kota vraiment na kati ya sije na biso ya mokolo lelo oyo to zo mikolo lobela un pe milona nini oyo ko ki ko tia na kati ya terrain alors na ningo komi na terrain ya mama bilu so pour la deuxième fois est-ce que omuni mabele changé so ko moni changé te quels sont ba culture to milona nini omuni ke ko ko tia parce to kuti yo des oza ko Oh, bien, Kosiata. Bozosata. Voilà. On te monte au manège aux bossati parce que la fois passée, ma belle ah, ils arrivent vraiment zamba et lelo. Te monique, ils allument à côté, basali mosala. Oh, bani na se kunama. Alors, te ton disami vraiment est sangona au bossali. Alors, aux hommes on milona nini. Oh, kolona wa. Pona na mikolegoya. Ceux qui savent qu'ils tirent trois mois après trois mois, maman Bibi, azo esengo. Yo pe mikolo azo esengo. Milona nini, vous préparez déjà kolona. Sali programme d'engene. Gamizabuye tolo na nguba na masango poto komi sikolo na mbula soki keto zanelanga metoloni ba bobejine ndenge ezalaki me ane goya ya egoya wana ndeto continue kolona ba bobejine ba pilipili na poivron na nduna biloko ni wana o tolona kabisa voilà alors mais bon c'est déjà programme et par rapport il y a Il y a superficie, il y a mesure, il y a beaucoup de monde qui est délimité, il y a un programme, il y a une campagne qui est pour combien de dimensions, il y a 1 hectare, 2 hectares, tout le monde qui est le grand salaire de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka. Bon, il y a des ordres de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka. Ce qui est côté, il y a des ordres de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka, il y a des ordres de Mamboka.
Bon, on a pour combien d'hectares ah, parce que maman Bibi a combien d'hectares dans l'ensemble de terrain. Bon. Ah ouais, tu es à net autre que ça là. Ils ont des 2 hectares. 2 hectares. 2 hectares pour travailler manioc ni ni ma sangou nangouba. Alors, ni vous ça vous travaillez boue, vous ça ni soka 2 hectares car en Congo, au bozo ça on est pour labourer 2 hectares. Bon, tu zoka tana na machete. Soit tu si tu kati na machete sili tu tumbi après si ma tu bandi ko na Congo na machete. Voilà, tout mes gars repoussent un peu côté bande mosala kuna totali ça bande ko azota la biso na mingi mingi mama bibi na libota na mbo bazola nda biso ba mona mosala oyo bosali et topoussana sika to bobande mosala s'il vous plaît so rigo le kanon liboso alors amega romona ninge bo meko ko évoluer pe to pe si ba maton di mingi parce que la fois passée to mona ki vraiment et so be kolagi makasi mais lelo to moni bon salut Mosala, donc vous allez vraiment bande coup à couper ça. Merci pour na oyo vous êtes là pour na coller ça bande coup na biso coller ça biso mon copé. Vous allez vraiment malamo. Voilà donc toujours pour ça na. Bon bande Mosala wa. Tikuna. Voilà mais Mosala maï kitoko awa maïo yo. Iko sunga bino na misala nini maboseli mayo ezo ede bino na nini bon mayo ezo ede biso misala ebele tuchela ka mayi ba biloko tolona ka ndunda ba pilipili bon biloko ebele tuchela ka mayi ko sokola bangulu na mayi ka oyo mena ba culture yo tengi na muno tengi ba culture iko senga ko chama ite parce que masango bo chongo mayi te nguba bo chongo mayi te mais pourquoi boseli programme ite pona milona pe oyo et occuper mayi parce que ah bozana mayi c'est-à-dire vous pouvez également travailler même contre saison parce que présence ya mayi zali pourquoi bien vous pensez na ngote bon wana sikoyo programme o ezake ya kolona be ba biloko ezake ba jade kuna en tout cas programme wana na tout suite pourquoi bo suite mais est-ce que comment rater bino ko pelo meka ko proposer Mama Bibi, ou Azali Moussika, bino ngai na bino toza na kati ya mboka. Bino mo bozoka courage te pe oloba ke non. S'il vous plaît maman, biso toza na pays awa to moni par exemple to sala boto bozoka courage on a tete to bo ndima kaka nyoso amen de quoi na biblia. Te to biso ndeti makambo ya ba nguba na masango. Biso ba to pesa ki ide wana ye pe akodre ke no ye ezape na bongo. Ndeti ndenga lobi ke koto. Tu kogi ko yebisa ke mama tu za na posa oti na biso ba grain ya aubergine voilà biso ozali fantastique info magazine agro business to linga to na tsuba question etali makamba mbongo lelo oyo mama bibi boli boli ozo travailler na ye pona 2 hectares bolona maïs na arachide OK alors est-ce que soki yo moko vanna ndako na olali déjà to lala ka to tala ba tol to plafond likolo o tali mbongo oyo bozoa ya kokata matiti ko sata o bozo sata boye bo salango kitoko déjà o deske bo bandi bozina mbongo oyo ya labour oyo akopesa bino parce que bo travaille au fenêtre je pense voilà aloni sibino a futi mbongo lobby ce qui est commis après 3 mois vous assure que mama bibi a causé que sambongo na d'abord a dépensé qui peut causer moi le meilleur likolo bon biloko wana eza naza sir pour faut raison pour mbala liboso te que tout ça awa yé moko kuta sepela bo beje ne zala ki awa tina lelo e kenda sango pona biloko ngana sali awa ce qui kena zala ki na zala sir te yé pe zala sir te mais raison singa awa te. Voilà, merci beaucoup. Tous les ndeko zana bango, ba pesa kombo na bango parce que basali mosala. Mbote ndeko. Mbote papa. Voilà, yebisa balandia fantastique info kombo na yo nani. Merci papa, nga kombo na nga papa Eric. Na wuti na mboka kasangulo. Yango ndeko azwaki basolola ki na mama. Mama pe aluki biso, yango pe biso to ye a. Merci lokola ke to kuti mosala ngo, yango to bandaki to travailler. Yango tu vas aller na nu ah tu es là na papa yomba liboso koya wa to dejo yaka mbala liboso na ye ah alors ningi ni omoni na benga ngoni ni omoni mboka o ningi nini par rapport a sika ya yo vanda na Congo central omoni ngone ça va na moni ngo eza bien po na sepeli na mabelango esaka ndenge moko na kote nga na vandi yo utima na Congo central na Kasangulu na mboka nini précisément na witi na Congo central na witi na Binanga
na binang binang ah nazoka kxana olwa ba ya ba ba ya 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 bantandwa merci papa naza muntandu ya nzela mbuba okoti nzela mbamba kilenda kimuisi na kimbamu Na pesi ba lande ko nioso o ya batandu ba landa na fantastique info bocha ba jeme bele pona ya mona na bino yo azolo bazo sala fierité ya accent ya bakiti ya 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 ntandwa ilanga ngwezo sala kitoko vraiment vraiment to pesi ba to to sepeli moya boye malamu awa na kati ya concession ya mama bibi boza la kimia boyi belo ka mutute boyi belo ka mama bibi te o ya bino parce que mokilizana makambo bele Na tondi papa merci nga jamais na yebelo kwa mutu po na sala na misale bele kote na zala na tika la gozwa mama bete me lokola pe a na ye na zo luka mbongo na ye awa lokola to yokana kina me na ye li msala na nga oto yokana ki oye tika li o boy boy wane talinga hito Voilà, wana italiote na lingiso ko ebi kitandu pe sa pe mbote na bandeko na yo bantandu o bazola ndaona en direct ya fantastique info ba vandi na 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 ba mes na ba mid na ba kiti na bango malamu bazola ndaona pe sa bango mbote ye expliquer bango masola mboka ezali na tango mwa mukewa na kitandu Merci papa munu ngeni mboti ku mama ma Chantal kuna kimbambo ngeni raka papa re munu mboti kuna kimbambo inkento mu yana kasa ngulu mama Nuria Merci mboti zimbiru munu papa Eric kumine kumitendi kumitendi tangoke la kibeng Merci mboti zenu zimbiru Voilà merci beaucoup to pesi bandeko nyoso bantandu mboti batona ndabiso Voilà ndeko yo potomona kio awa ozalaki na team ya Meselandu o bazo sala mosala vraiment ya kitoko mais to ozala toujours derrière bango pona mosala ko matina suka vraiment biso fantastique info tozali wana pona osala visibilité ya makama malamu ezo leka na mboka na biso to mona ke na mboka na biso tozaka na ba minerai te tozaka na ba diamant ba or te bilanga pe mabele na biso oyo soki to loni milona e ko ba malamu yo pe meka pe ko se présenter na bandeko ba otala yo pe yo awa na kata fama mabi pour jouer role nini merci Bonjour d'abord. Moi na yé a na landi papa land. Po to yelinde musala, to yeli musala agriculture. To yé potolo na ba masango, nguba na kati ya mabele. Et petit to yé bo na kati ya mabele boye, eza to yé po to sala ba jete. To yé nde po to travailler comme ba to ne to tiki banda kuna biso to tiki basi na bana. Toye place musika to tiki ba wana mwa musika poto ya tolu. Seke tan toye to osa ba fantiete, toye nde poto sala, po biso pe to zwa, to sungana, bana na biso, libota na biso. Bon, tan toye na mabele poto travaye. Ezani, biso toye na mabele, to che kor na biso anje, poto travaye. Mer pe kolo mabele, seke ye pa wacha ba mwaye anje. Po soki, par exemple, ke mer ache biloko ebele, to loni masango ebele, to obuk ebele. Achengu bebele to lone bele to buka pe bele ba aubergine ezape na ba place mususu ezake ma ezate eza mwa likolo lokwa toza serambula so to che ba fineza mer che na mona na je na ba kis e ke simba ko eza mwa likolo e mite e ke sa komate e ya mwana ka ndina ya kina mo na kote ya salaire po mo eloko o e bebi sa kamisala tu ezala lifuti mutu nyosa soka travaye ata pasteur ata nani ezala ka mwa qui tunga pasteur boy le foot ndé yamonde sala makambo nyoso le kakito merci beaucoup le foot ndé sala ka makambo nyoso et le kakito ko balandia fantastique info voilà papa landu to komi na suka na interview à lelo émission na mekaki ko accordé bino pona ko yoka un peu makanisi na bino to bande ko azota la yo ba yeba un peu niveau na bino mona ndingo bozo réfléchir et je pense c'est l'équipe vraiment malamo alors le banini okoloba D'abord, na mama bibi oyo a bengi yo a bengi si on a kinchasa pour nous travailler. Puis na bande comme sous oyo, bas à peine a besoin de ressortir la bilanga. Mais quand peut-on partager expérience na yo, na ningo zomo na bilanga. D'abord, passe un message na mama bibi pe le bal makamba bilanga na kongo nezoleka. Bon, mama, yali boso na nous merci na. Po batu oyo oyo tine la kingana mema. Bas à bajardine makasi. Po yo za musika. Lelo oyo sugi ki utema kolomoni bango kolobaki neno. En tout cas, jardinier pena banka si bango ye. Yo mokoko to ye binga kut. Oye binga kene no wana. En tout cas, ayebi musala pena ya musala ya jardinier. En tout cas, na iboyi kena yo ka soni
naboyi ke lobi lobi bande konanga to uti na bango kasangulo ayo muto mema biso boy ayo muto sala biso boy mena lingi maîtriser zala yo mabibi na ngai ngonge koki futa biso mbongo bien nenge to yokana tuzana bana tuzana basi makambi beleza la me biso siko nde to yende musala nenge oyebeli ngai tusala musala na Audrey na makamunyo soto tala bande ko tulongwe na bango kuna ti siko ba ba chef ba ye ba ye ko kuta biso ko to travailler ba sepeli na biso makasi ba sepeli na biso makasi en tout cas mama merci vraiment mais ko tika biso te biso pe ko tika yote en tout cas to jali longo ngonga soki koki bande ko na biso moko futi biso mbongo ke to yebi ke to travailler to zongisa ferme ba tunyo zo to na ye a ba leli ke papa landu banda yo kenda feme kwea nenga ye na zongo lokolo ke zongi singa oyebi ke te azamwan zonga yo moko yebi pe onga na sala ka pana yo ne na zana maloba ibele te onga na holo ba ne maloba kaka cha biso na musala kolia nga soki ke kolia iza ozo futa ozo futa biso bien mama yo moko yebi ngai nga na zala nga yo nga eloko moko te otoko ko beba na yo nga mena lingi ke musala ndi to cha musala nje ukole kenga na yeli makamba ya jade to sala makamba ya jade nambe makamba bi mususu o etikali iwana nde yo na ngai antukali kama na zalaki na ngoya ngoni. Voilà, merci beaucoup. Message na yo et komi en direct qui a fantastique info télévision to tondi o tondi mingi. Alors papa Landou nga la rosenga o kaka soki ata prochainement boki o lukanze tem moko ko bakisa awawa pour na to trafic saka na facilité moni boza ba risque bele mutako kwea na mai kozala bien te soki vraiment boza ba tazamba boko lukanze tem moko bokati pe bot yango après ko mutache de lokole ozala mama la mama wana chef ko tunano nano ibonge ko tu place ote ye moko mabibi azomo la keneno place za ko beba nenge to zalaka a place en tout cas ezala tanga na regreté na makambo euti ko leka ana fer na regreté mais wana nyo surtout eke utala ko to boti mwana lelo mwana kufi mais wana to lana ngote siko to zongi sa misala nyo so ninge eza to ko tcha njete moko awa ko to katsa kabi. Voilà, merci beaucoup balandia fantastique info to komina suka na émission na bisi ya mokola lilo oyo tozalaki bongo na village ya Kingatoko na kati ya commune ya Mongafula esika ete tokomaki na kati ya concession ya mama Bibiche oyo azolanda biso na libota mobimba. Alors soki ezali mbala no ya libosa kotala biso na nzela ya fantastique info tokosenga na yo omeka ko sabone pe ko partager video na bandeko oyo balingi masolo ya développement na mboka na biso. Tozali wana pona ko talisa ba opportunité ya malamu enfin ke moto nyoso ameka ko investir na domaine yo pona tosilisa nzala na mboka na biso. Tokotani mbala ya sima ezali molobeli na bino ambassadeur de la terre na kombo ya Lucien Bokite oyo mongongo bozo yo kabongo sika ete nzambe apambola biso nyoso. Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.